Oh là là. Eh, bandeko boboto bondeko bisika nyonso bozali na mabota ma bino naza na problème moko ya connexion awa ezozala mobulu na tele na nini na appareil awa bolimbisaka napesi bino deja boboto napesi bino oyo nyonso nzambe alingi apesa na kati ya mabota ma bino Bandeko lelo na ye po tosolola na bandeli su lisolo na ye po tosolola masolo oyo namoni nawuti komona lelo bandeko lisolo oyo eza lisolo ya somo nakuti lelo masolo mibale nabandi na na oyo lobi nde nakobeta oyo wana etikali bandeko nakutani na likambo moko lelo ya somo bandeko mibale ya basi bitumba baza kobunda bandeko ondire guerre guerre moko eza to na, na mboka bazowela mobali na, na siècle oyo masolo ya kowela mibali ezalaka kaka nayebi te bitumba bino bobundi wana ya kokata na bilamba ya kosala soki ndenge nini mama eh! Ay, na communauté congolaise nayebi te nayebi te eloko biso tozoluka na mokili oyo bandeko soki bomoni nazoloba makasi to nazoloba na bien te bandeko esali nga mpasi esali na biso bilamba kokatana eh, bilamba kokatana na modele moko bandeko eh, moyen kutu oloba te eza te na biso moyen kutu oloba ata eza te bandeko desordre ekoti nakotika te oyebike bandeko banda nasimbaki sai nazotala bo nga biya mosusu filme moko bo tozotala ndenge eza bafilme ya ba ozotala baolakisa bino mwa sinema ozotala obi ah, filme yango boye eza nde ya boye ya filme bato bazalaki kuna na kotanga te bato bazalaki na te bamoni likambo yango nyonso wana eza education natuni bino kaka bana 90 bakomi na 30 ans so tobosani te toyebaka te soko sokomi na 90 okomi mama osokomi mama 30 ans déjà ba, na 30 ans bamama biso banda kosisa kobota na 30 ans bapapa na biso si bakomaki baresponsable bazokolisa sikoyo kaka bana keba bana bokeba oyo nazoloba bino take ndeko na bino to papa na bino to nani nazobisa bino bana alire bozokendele bokeba bokopie babiloko mosusu te oyo bandeko mosusu bamama basalaki bino bokopie yango te mais bozala mwa différent na age ya bino kokende obundelaka mobali ndenge wana mama bokata na babilamba e nzambe na lola bokatani sikoyo bilamba mpo sikoyo bato basala nini bokatani babilamba botikali ndenge wana misusu basute soki ekomi couleur nini epalwama soki na ndenge nini mosusu oka sute ekomi ti na mongongo eza mawa ntango kaka nga na nazotala bazobunda nga nazotala kaka bango mibale wana na je vais faire ça je vais publier ça okopublie ndenge nisi bato bakoma opublie bino yo okopublie eloko nini okopublie nini yango deja bato si bazopublie bino nde oh, tu vas faire quoi okopublie nini na bosoto bosali wana bokende kobundela na momo na kokota mbula sika na bino ozanga na boye na mentalite kala ya bibundela mibali botika na bakaleso ya pamba banini nyonso bato bamonaka mutakele ezalaki consacre eza mwa sacre me ya bino ekomi bulu yeke tala nde botondisi bato Mama, soki olandeli malamu bandeko na nga, soki olandeli, obike ntango natali bana basi yango mibale nde babundela mobali, natali kaka bango, balakisi nga mobali nga bia bokenda bino mosika te, bana basalaka ba formation. La fille qui se respecte, mwana mwasi aza na université, bandeko bolimbisa nga, jamais akobunda buzoba, jamais. Moto aza na ba bac, bac plus 5 mwana mwasi azotanga na ebele aya kobu soki olandi kaka bana wana basalaka bana oyo bacycle court wana baformation ba 3 mois ka azowelela vie eh, mpo amonana na miso ya bato soki olandi kaka bana oyo soki olandi kaka makambo bitumba wana ntango natali na bibano Bano baleki nini te, baza bana moko oyo baza na banini, banini oyo baklasse ya baformation ba 3 mois wana bakoma kosala na baparent na bamama, tokoma kosangana na bango. Yo moto otangi awa, tala desordre, tala desordre. Yo ndeko mwasi na nini, otala mobali yango yaya, ozoyebaki mobali oyo bato baseka, ozomona ke oyo eloko te kezala wanko. E bandeko, kanda moko ndenge nazalaki nango, ah. Kanda moko ndenge nazalaki nango, ngai nalobi oyo soki na bilelo naloba awa, nakoloba mabe pamba. Eh, na bino bango nakoloba mabe pamba awa, parce que eloko deja namoni wana ekoki kozala te. Mutakala ekoma nango eloko pamba na mboka oyo vraiment. Eloko ya so, bandeko bolimbisa, mutakala ekoma lokola bonjour bonsoir. Mponi kose respecte te? Yokanisi ndenge bobundiana sikoyo, yoka sikoyo lokola bobundiana, bozwi eparti ni bomisambwisami, kosambwisa nzoto mpo na mobali. Mama, mobali yango kutu ozotala, ozoba vanke mobali oyo. Si je savais malamu, nakenda nga ta kokota kimamelo to nakota na nga kisango, nasalela Nzambe mpo na ye. Nayebisa bino papa, bandeko, eloko aza asire kaka mobali wana ko aza mobali pantalon na chemise. Ntango alekisi mobali yango, ye obiki etikali lokola nazalaka na monoko, obiki monoko ezalaki na frais mbele yo mbele nga mpe na polisi elingi ozala likambo te. Eh, moto azobundisa bino yeyo, bobimi na bino mpe mosala bien, eloko bozobundela, bomonanaka na bino, boyebiki boza bambanda. Sikoyo bokobundela mpo bato basala nini? Koya kosala mwa bosali bersi moko ya solo moko boye mpo na kotondisa bato, kodisa bato, bawelela batransport, batala so bakisali te na bino bozosala wana. Eh, batala kisalite na bino, batala mpe bamakambo na bino ndenge bozosala bozo wana, eh? Wana bino bokanisi ndenge bobundaka na bozosala ndenge wana, bomona yango eza neti nini? Ozwi promotion, ozwi nde zero libungu tulu na nzoto yango, ndenge botikali banzoto lokola banzoto yango mpe moto mobali oyo atiramaki na wana, seke mobali wana azali ka bulu yeke, mobali oyo akiseke na banzoto na nde bolataki, eatire motu te wana oyo atirame na nzoto wana, loba ndeka mobali moko bulu yeke. Mpo na nini kosala babuso bandenge wana ko bandeko? Mpe nyonso soki nazoloba na bino, eza baedikatio bazowutaka na bandako na bino. Soki mwana aza bien éduqué, jamais na ndimi te mwana aza bien éduqué, bandeko, akoki kotondisela bato bosali te na châtelet ndenge wana. Mpo na nini biloko mosusu ndenge wana, bandeko ya basi, bozosala mpe boye ko na momo ndenge tozokende mpe vraimen ozanga boya bandoki? Namoni boya bandoki afi na bino moko. Mama, makambo esala yango ebele. Eloko yo vraimen omonaki kaka na fino mpo kaka obundela no mobali, ah! Na mboka mpo obundela mobali, mobundeli buzoba te. Bino nyonso ndenge moko na mobali yango aza na bino ndenge moko, oyoka ma l'oiseau de même plumage, kipuka moko ko bozaka kipuka moko akwanga e, e, kipuka moko me ekangeli ekeseni. Mosusu akangi nsesa, mosusu akangi tinga, mosusu akangi tolola, me bowuti kaka na kipuka moko. Tala makambo elengi te, tozala makambo mosusu, bino boye kopesa bato so babuzoba. Bosalaki sikoyo ndenge wana, botondisi bato sikoyo nde botondisaki bato wana, promotion nini bozwi wana? Promotion ya salite ya solo nde bozwaki. Bokoki kosala babiloko mosusu ndenge wana te, bandeko, eh? Botikala kaka na makambo ya buzoba na buzoba. Batuna likambo yango, bazobunde, alakisaki nga nini, afingaki nga, atindeli nga. Yo batindeli message, message yango wana nde, message yango wana nde oyo ekati yo nzoto mpo ya kobunda na mbanda yango. Me bozala bakote mpona bobundaka bakote na bino, bokunda bobundaka place nde bato baza mpo bakabola ngai. Bolinga bokata na banzoto misu, balinga bakata na minoko na bamabele na kuna ekatani. Soki nga bozela nga nakabola mpona kodistraire baninga pampamba boye ko bandeko, eh? Tozala makambo ebele nano ya kobongisa ya mboka. Bino so bozoya biso babetise ya pambala, bitumba pambala pambala, eh? Kotikalaka bandenge wana, bamitaka na bakaleson balataki ya bulu yeke, Critère malamu kuna ezalaki kaka eh, critère malamu ezalaki kaka kuna kaka kabola bango bango nyonso na mobali yango na basi yango bulu yeke mama na age oyo tozokende na bamikolo to mama okende noko kobundela mo mais euh, kozanga kozanga discernement soki nalandeli bino bien boza bana baformation ba 3 mois obi bana na baformation bawelelaka misala mpo ya mosusu aprouve mobali hey, ngai nalingi na bana nanga bana bakataka baklasse avant balinga mwa presse ya vie mwana aza na atangi mingi mwana aza bien éduqué jamais wana azwi mbondo na meli akoki kobunda na buzobo bino bosali te na ntongo bozobima nanu bongo bongo soki ezalaki na poko bolingi bobima ndenge nini na bakalesono bobimisi na bamoyi wana eh, bakalesono eza ya kolandela bino bozokenda yango na misala na kisalite ndenge wana bamama bosali vraiment bokobundela bokotala mobali yango mpe bozobundela tala mobali yango bozokende kobundela eh? mobali moko vraimen ozomonaki mobali oyo ko ozomona mobali oso nakolakisa mpa na biso ako lobi ya mosusu mpo ya kopresente akokufa hmm. Mpo nini babiloko ya ndenge wana pamba pamba ndenge wana Hein? Oh! Hmm? mobali mosusu obomela nzoto abala mpe bino te bandeko na bino nyonso boza na bino kaka separe bokoma na bino oza na jeune fille ozokoma deja femme seule na ndenge na yo mais soki ozoboma nzoto na likambo libala yango na nini yango mwana mama bandeko ngai nayebisi bino kaka ko ah, bandeko bolimbisaka so nazoloba mwa ya komata bandeko mpo bomonaki te so bomoni bolingi ba ah nzeta moselu bandeko biso moko bandeko nde tozotala kaka boye ya biso moko bandeko ya mibali tozotala kaka boye ezalaka te soki moto alobeli bino te bandeko alingaka bino te il faut nga nalobela bino parce que po oyo aza ayebi eloko elekaki boke mbala oyo vraiment oyo tokomona oyo nakomona mbala mbongo ako nga mpe nasala nga molanga mpe kombo na ngai engunduka camion monene eh? nzeta moselu kata kiri okomeka na nzeta moselu meka bamata meka komata soki okokoma mpo na nini biloko mosusu ya ndenge wana bolingi kosalela bato babiloko ya pambala pamba ye mosusu mama bato apesi yo éducation malamu bapresse ya vie na bino bokoma nango oke kosala so babuzoba na yo okoma kobundelaka eske mobali wana yo ndimi ba mobali yanga nde namoni yo aza na garantie nini epa na yo na bino mibale wana eloko eza te ndeko na azoperdre bino temps ya pamba soki balobi boye balingaka bino te ngai kuta tolingi no ngai te sanson oyoki nakoloba na nko oyo ekoyeya soki tobi totika kaka bo bokomesana buzoba wana bokoma kaka so bomoni bato kobitumba bitumba mpo na nini bokotanaka na baplace na minene minene boyebi ka baplace bato babimaka misala boyebi bangonga mpo boyebi ke ngai olinga okata na ntango monoko na libele kata no kwa nga ozeli nga na kabula na bakisi bokomaka so bomoni bato bitumba kobundela mibali batala mpe mibali yango bozobundela mibali moko bulu yeke bunga rumba oyo babenga mibali azinselele vraiment hmm? boni kodistraire bato pampamba oyebi na kokota bandeko bolimbisanga so nazo monte voi kitoko te totikali kaka na makambo buzoba bitumba kaka ya kowela mibali makambo boye biso kaka héritage batikela biso bakongole yango ya buzoba ya solo lelo koyeba nga lelo koyeba nga je vais faire nga na bafrançais bazoloba alobi kitoko me komango totala nzoka ri ya pamba azokomela bato pamba wana ezalaka te na bino mpe mibali yango bozoya kosala bozosala bato ba desordre na bakati ya bafoye na bandeko ya basi yango misusu me yo soki osala olingi mutu moko zala na mwasi no moko bino misusu soki bozoluka mokanda yango soki bozolukela ndenge il faut kodesordre ndenge wana eloko abongo esimbaka te papa okoyeba esika moto akopesa no malamu aza te na desordre nyonso osala eske yo, yo kozala na vie ya solo ya malamu wana yo mobali wana mpo nini kotia bandeko ya baninga bambuteyage bongo koyo na yo mpe mobali yango oza soki ndenge nini hein? ozotala mobali moko vraimen ozomona te abimi na ntongo ndinga awuti na kati ya saki ya pondu eh, na kati ya saki ya nini ya pilipili na pondu baningisi ebimaka akende koya kotiaka baninga bambuteyage bandeko nanga basi bambuteyage ya pamba hmm? naye bandeko ngo mpe basi bayebaka bagu ya mibali te bana ngo oyo wana sa mobali ye mosusu mobali ono yo okokotinda ete alipa asombelo na ndenge abulu yeke somelanga nguba na nko okomisi mobali na yo. Mawa na bino, moni kotula ndenge ezoyela bino mawa. Ndan botuli te na si na biso bino bana 90 bana 80 eh, bana 90 bakomi na 30 eh, bosi bokoli okomi mama soko soka soza jeune fo sokomi mama parce que bamama bamama na biso basisaki kobota na ba 30 ans yo soko sokanisa osaka mwana moke bulu yeke ekangi yo boni buzoba pampamba bokotielaka bato boye ko toya koluka batransport toya koluka buzoba boye kotondisela bato na châtelet ndenge wana hmm? Oh, bolingi kaka makambo moko boye makambo moko to makambo moko boye ya elengi te yoka soso mobali wana soki nde naomona mobali estce bana malamu bakobima na place oyo estce eloko malamu ekobima sika bino bozokende kobundela wana bozobebisa bareputation ya bapara bato pamba ye mosusu mama bato mpe asa aloba ne alemba aloba no boye obuka ye mosusu mpe okoli na kati ya foyer ndenge namoneli bango bandeko vraiment bolimbisanga na ndimi te bakoli mpa baparent bano bano basalaka oyo ekoya eya bano ya foyer wana oyo ekoya eya bango wana bana ba 90 eh, bakomi na ba 30 ans bosi bokoli bokomeli vraimen ko na soso ya mboka na soso ya, na soso ya mboka na yo boya mbula moko bokomeli na makambo nyonso komerere okoti na liste bakomela osokoti na palmarès ya bamikolo te salela age bokende kotondisaka bato na site soko ndi ngai nazo biso ozokanisa soki eloko nini yango eh, bandeko nako tokoma obanga ba nini yango po talaka yo moko oyebi baplace yango nde ekoma bato batondaka tonda tokoma kobanga bango oyebi te wana eh! basi babwakaki boyebi ka nde masolo yango ezala te kotala buzoba ya bitumba bitumba ngo tala mpe bato yango na bameshe yango batiaki soki mosusu bapikoli bapikoli nzoka aza mpe na libandi soki mpe nini libandi ya kimokolo toyebi te na ba camarade mobali yango bakomi siko oh, ngabi boko yaya mona lobelaki bango ngabi papa vala ba o oh, tonton ko ngabi tala kosala bato ba ya pamba pamba kende kobongisa makambo no kuna boni buzoba bato mpe bazanga bakotelaka te eh, bapuyenga onoyi la raison eh! ozo bandeko soki otali mobali bazowelela namoni bana poto boya na bagout te hein bana kini baleki bino na kopona boza na gout ya kopona te bino bana oyo boza na gout ya kopona te bolingi kopona mandarine elala trop hein bolingi ba mandarine baninga baponaka mandarine soki boyebi mandarine te clémentine biso tobe yango mandarine boyebi kopona mandarine te bino boza bata multicolore Modele mobali wani bino basi ma ndenge namoneli bino ah boa bandoki bino bino nyonso bopumbwa bozosalela kinzoto yango te complexe boza na complexe moko makasi babana yango soki balobelaka bino te ngai nazolobela bino parce que bokomi kolekisa ye mosusu parent bato aloba alemba hmm? parent bato aloba alemba soki yo okoma soki yo nani na modele wana esika ozokende libala na mama Nandimi te pa parent na yo kutu bakoya kosala ata nani pililu ya pamba ekomona te ata pililu ekotikala komona na ndako na bango te boni mpe boye ko boni kosakana na bato pamba pamba boye oh. bozelaka kaka makambo yango kaka tanga eh, alakisi nga nini eh, oh. oh. babisalela na bino wana bolukaka place bokendelaka tosaleli makambo bulu yeke ekoti kote nyonso bato bato oyo balobaki kaka mala oyo bakotelaki bana na bato oyo babunga nzela ya batambuta lombi bato oyo bazalaka kaka bulu yeke bato oyo ya chacho chacho wana eh? oyo vraiment moto azo raisonne basi oyo azo raisonne bato nyonso bapuyaki nga babi papa wumela nga bizalaka te na ye mobali yango mpe asali soki mpe aza mwa elongi elongi yango eteni ye ndambo kasi bajoueur ya kala banda kobeta na ntanga ya léopard wana batanga bavie kibonge banda kotela kaka na bilongi ndambo wana aza koseka te ya ndenge na ramasaki ye eh. Boni pe boye ngabi ngabi papa omoni nyonso yo moto ozomema yango oh non moi je ngabi kala ngo kuna lobela ba français fuati wana ebela batata mikolo vraimen bo totelemaka mpo tomona babuzoba boye hein nayebi mwasi yango te azomonanaka ozomona basi yango kondire balalaki na kuti bakutani kutani mwasi oyo arespecta mama modele balatelaki zigide kosati yo ozobima na ntongo oza na kaleso ya kitoko te tala rythme bokokuta yaya bakaleso soko nabaki na bino ko mwasi oyo ayebanaka kolata alata kaleso ape tala touti okuta kuna bakaleso ya mwindu Okasi baki kosamba baki kosa avocat ki kosambela bato na, na tribunal. Boni mpe boye kosala bato babiso bapambala pambala ndenge wana tozwaki premier épisode ya mbala oko tokofilme ndenge bakotika yo nakoya kobimisa yango awa na oyo nazopesa na premier ya mibale so nakuta bandeko lelo naza ta na esengo ya kitoko te bolimbisanga so nalabi na bino pardon fa bolimbisa soki nazomonte bokomaka bitumba pambala pambala bitumba kapa eh? bokomaka soki likambo boleki na nini kofinga bato bamakambo ya betise mpo na nini ndenge wana jamais oyoka mwana mobali kaka mama moto afingaka kaka ah, bien te yo akofinga oyo ya kilo kaka me bato bazoleka bazomona me soki bokutana bokutana bino mibale kuna bofingani oyo eza réseau sociaux koya kolakisa biso babiloko mosusu kofinga bandeko éducation nini tokopesa bana na biso éducation nini tokopesa na baoyo batikali oyoka mpe mwasi ya libala azofinga eloko moko ondima te nyonso ezokota na bana bino bazomona mona tala nde bakoma obunda omoni makambo nalobaka na bino tala lelo nde bakoma obunda bakomi na basysteme kobunda ya bakaleso kokatana bakaleso yango misusu ondire soki bulu yeke bakaleso otali kaka yo moko ela yo oyebi ke te na ntongo makambo nyonso baprepara ozobima lokola ozokende ozobima lokola ozokombola lupango na okokombola mpe lupango liputa ekweyi otikali na bae keba nyoka etelemi wana hmm? botikaka biloko mosusu bandeko basi botikaka su biloko wana nyonso na momo nde tozokende moto nyonso azoluka vi na ye yokende kaka bozaka na ntango ya bitumba ya kobundela mobali e quelle epoque tokomi so na 20e siècle bino bozaka na basystème ya ba 18e siècle na ba 14e siècle boni boye ko oh ozotala mpe bamibali yango bozozwaka bamibali moko ya bulu ye bana kini baleki bino na batendance nyonso biso na kini ya bana biso ya basi eza kaka difficulté eza eh, eh, nani te ndeti bino awa bokoma kaka na makambo moko elengi te makambo moko nini te bokutanaka boswana esika bozalaka boya kobimisela bato babuzoba ndenge wana bamonaka banzoto na bino banzoto yango mpe ya malamu te hmm? ba age bozala yango bamabele se kweikwei bino bato bamonaka yango boni boye ko Eh? bomonaka lokola bakumisaka bino nde bosalaka makambo yango bongo ngai ya mission yango bokoyina nga oyo akoyina nga aza kaka ndoki oyo akoyina nga aza kaka ndoki eh? parce que bato misusu bazokoka kolobela bino babetise ya bongo te toza batata ebele bazolandalanda biso bamonaka bino babetise ya kofinga mosusu azofinga eloko mosusu ondima te mwana mwasi moto akofinga moninga bongo bokutanaka na banzela kuna te bokendaka koswana swana hmm? Hein? bokozela kaka place boyebi ke oyo eza place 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 eh, place populaire bato baza ebele botikelaka bato bakaleso ya pamba bakaleso ya fuati eh? bamarenda bakaleso ya kala oyo bato banda kolata bazigida wana bakaleso moko ya kalakala bolati wana eh, bakobenga nani la bionda eh? tito ti wana oyo ezalaka na bafleur liboso bozolatelaka bato yo, yo mwana poto kolinga te nabimisa ebele oyo namonaki kuna mbala nsima oyo nakomona ye kaka na sorte wana bokoyina ngai na bamama ngo boni boye koya kopesa bato bakandakanda pamba pamba ndenge wana tozala makambo mosusu tokende kolandaka makambo na bino babetisa ya pambala pambala wana bandeko soki na monte boye bandeko mpo bomoni te buzoba ekomi na, na makambo ya bacongolaise bo ndenge nini hmm? bokoki koswana na bino bodiskute si me bokoma kokatanaka babilamba na mpo na nini sisi nango ekomi ekomi na elongo na bamama ezokita na bana omoni génération ndenge ezobeba eh? yango oyo génération nyonso ezokufa yango soki bino bozokanisa nazokosa etali bino génération ya bana na bino ezobeba bokanisaka nde bazosala wana na yo mama mama ozofinga moto na, na, na réseau ozofinga moto babetise bana bazomona population mombe ezomona mama pesa te loba na ndenge ya kitoko to kosolola malamu kofinga eza nango na solution te mama solola kitoko se respecter vraiment ko batala bamoni mwasi kitoko me makambo ozobimisa bamona ah, ah, mwasi anga aza terre a terre mbala moko azo terre a terre nzambe ye mosusu alobaki mpo na kanda me bato bakoyeba wana te parce que langage no disait ça parce que mpo mwana mwana mobali papa aleka finga makambo bino bofingaka loba papa wana ase drogue eh, aye koloba kaka voix normale loba nandimi te wana ba bamama boya conscient papa akoki koleka ta finga betise ya buso oyo bino bokomi nango soki oyo bazolobela bino te bayokaka bino soni ngai nakoloba na nko boniko lelo yango na yango oka nazoloba premier épisode bongo ya deuxième épisode ekoya wana suka lisusu mpo na nini bongo? Na bilamba ngo kutu bolati bilamba ondike babilamba babenga bilamba lokola na campagne esika basalaka bamasango kuna na mwene ditu bamona bamonaka bino nango boni ko oh na ye mobali yango na mobali yango azolumba aza lokola nini brike bakati brike ndambo batiki ndambo aya kobundiselaka bandeko ya basi na baya kosalelaka succès otala moto yango azosala succès vraiment anzambe succès yango mpe ebeba na yango tufi ya succès yango succès yango ma ebeba tozotala moto baosala succès ya bitumba bandeko il faut boregrete na monoko yango ndika azobeta sifle ndeko babeka luvangana wana oyo azalaka na biloko ya pembe awa monoko kaka ndenge wana moto azosalela bato badega bandeko na biso ya basi babundelaka ye hein? Oh, ce n'est pas ma faute, ce n'est pas ta faute, ezalaki faute ya bongo bango babundi, babundi kaka na molimo mosantu, babundi kasi mpona yo moto oza na organisation te. Bolingi kaka bana mike, bolingi kozala kaka polygame, polygame, bana mike bokoma kaka ba polygame. Euh, bokoti na lire wana etali bino. Mama, telema lia mwana no mwasi. Soko omoni kaka mama mobali nyonso ayaka te mpo abala mwana na yo. Nazoyebi biso ya solo ba ventilier mosusu ozotala mobali mama mpo abala mwana na yo kolinga ba sentiment te kozala na sentiment te mama oyebi place bana bino bazokende baza kosala boye kolokwa yo si chance babala yo te pesa mpe chance mpa mwana babala ye mama oyo nazoyebi biso ya solo makambo ngai namoni eza vraiment education eza te moto oyo akoconvaincre ngango nazomona ye te parce que ndenge tomoni tozozwa éducation ya masse mobimba ti e, ndenge nazolobela bino éducation mobimba yango na namoni boya kotikela biso bandambu ndambu eh? ondire bakati ngolo sikoyo ngolo ngo sikoyo ezokota mungwa bie te babi tobakisa mungwa tobakisa mwa eh, nini kumpidi mpo ekota kuna ntina kati ba nzoto makasi makasi okanisa ba joueuse ya kala banda kobeta na lipopo wana ya kala bino makasi bato nyonso baka na mposa komona banzoto yango o oh. nzoto eza nzoto bomoko mpo mobali no amonaka bolinga koexpose yango bato nyonso bamona bomona yango eza bato nyonso na moto akoloka oyo koyeba ye te yango nalingi nayebisa bino omoni moto nyonso kasi azotala moto aza kobebiso directement basianse se ekoma basorte sorte na ebele bandeko na ngai ozomona kaka nde ozotikala motakala ozoyeba te nani azo invoke yo okoma na badifficulté ya kobota okoma kaka boye okoma ozoyeba te motakala nyonso moto nyonso amonaka te bofasilita motakala lokola soki ndenge nini na eloko na kofinga ekoma lokola bonjour vraiment ndenge tozokende kotika cv na mosala oh, bososola mpe ko bamama botala na bituma ndenge wana oh ondire bozwi nango brevet oto ondire bapesi babino bino so bobundi bokozwa ba brevet ah, laisse moi ah, laisse moi laisse moi dia fuati hmm? laisse moi laisse oh. Obiki ntango azoloba balesi mwa wana tuve obi bandeko nakangi ka maboko boye motema ezotala nga dia ezala ata kisasa mboko eza mboka loko nsima bwako tunu mama tu n'es pas mon père tu n'es pas ebandi ebongo ya bandeko nalobelaki kaka mwana mobali wana naseka alobi e eh, nakutana na bato akutanaki na engunduka rambo 6 nga wana nzeta moselu niekese nazanga liloba na ba transport epesaki nga kanda na yesu naye komona ye aza kotondisela bato ndike soki eloko ekwei nini wana boni mpe boye na bino mpe basango bosi botuli omoni ndenge bosali kotula nde moto ezosala bino bongo mama mwana mwasi aza si na age no wana okokende kobundelaka mobali bosi kotuli na age oyo okende kobundela na ndenge eloko nde ezolakisa soki assurance eza mpa mobali wana Okolanda ngai ata kolanda ngai te bato bamonaki bakoloba eh, tata wana alobi eloko nde ezolakisaki assurance eza pa esika obundeli wana mobala ndenge namonaki ye wana eh, ha, boni kozanga baswa boye ko bana ngo bakabelaki yo na kopo te bakenda kosalela zeke mpo bazwa yo hmm? Basalelaki yo bakopo te mobali wana ata kutu ko mama ata mwana na ngai ye kobali mama akomeka te nasi na koyaduke epasola koni ngai nake bazosala fete ngai naza na prison bango basali fete ye kuna na hôpital fete esalami ka mwasi ye moko na bandeko ka balie mbongo na modele ya ngai okomeka te bandeko soki nazotelemela likambo wana bandeko eloko malonga eza te. Azo distraire ye mosusu mwa mwana na lokwa bayebi basalaka so bamisala nini yango wana banini kuna soki na banini na bango mbongo wana mosusu mwana naka moto azopesa mobali wana bandeko tala ndeko nanga mwana nanga mwasi nde azonyoka mapaya ya mobali moko bo aza aza lokola mwa nini aza lokola mwa ndambo ya thermos ya, ya nini oyo tomelelaka ti On dirait nini molangi ya primis ya ndambo. Tala ba biloko mosusu koya kobebisa vie ya bana baninga. Wana kobebisa vie ya baninga ya bana baninga ba mama na ba papa. Vie ya bana ezobeba na makambo mosusu na bana na bino moko. Modèle wana pe namoni bana wana bakoma komela bango biloko ya makasi. Yaya modèle nde ne pemeli ne elongo yango nde bazalaki wana. Elongo ezanga rabote elongo baeglise kutu ya banini ya babranamiste bakoma kotia bote boyo kotika na nature na naturel yango na sens nini banaturel wana nyonso etikala na ekoma rare landela motu wana bien pardon mbadi bandeko likambo nakutani yango yango wana bokoma likambo moke nakokata bilamba nakosala tomona na facebook ya mabe tomona na bamakambo ya bareseau obike tokoma kaka yango na yango ofuti no mbongo te zela tala kaka na reseau nokomona yango ekoma kaka yamba zwa ozobanga kutu ya mosusu bana batala nini okoyomona kaka pa makambo ebandi ya kobima ya kofinga bofinga mpe makambo moko boye botalaka te boyebi ke bato mpe bazolanda bato bazotala banini okofinga eloko moko ya kino ngana nginga mama soki bokochange te etali bino mobali nyonso aza mobali te akokomemela na, na babuzoba ba, ba yo mama na si na biso bino bana 90 bakomi na 30 ans osokomi mama bozoyoka nde naoloba phrase wana osokomi na mama il faut oyeba ndenge naza boye nasi nakomi mama nakosala nini mpo bahonore nga na modele wana kuta ata mwana biso alinga bana mwana mwasi wana ah mbongo na mbila moto akokabola yango Eza kitoko te bandeko, kitoko te makambo mosusu kokende kobundelaka mobali hein? Kitoko te soki olandeli kaka bana bongo bana base classe bacomplexe? Soki olandi ka bongo bacomplexe ba mwana mwasi oma aza bien éduqué makambo akobundela bamibali bulu yeke ndenge wana te bozoya kobebisaka bamakambo ebele ye mosusu epai na baparent yango bayebi kutu ta yo te ozoya kokatisaka bana bato bilamba bamabele ebimaka bo ozotala mpe bamabele yango bamabele ya kala abota te me mabele se bando kweya mpona bato bazomona mona yango moto nyonso balakisaki motakala na yo te mama akoya kobebisa no makambo oza nanu jeune ozomona kaka tata nazotala oyebi te soki azo invoke nini na nzoto na yo ah! baloba na bino ndenge nini mpo boyoka? Mutu nyonso nyonso omonaka tata nazotala ndenge ozokata bilamba otikalaki na stringa noire wana ondire ozokende kosambisa bato na nini na tribunal ya, ya mele to nini yo ozomona yango no moto wana ye mosu azovoke na nzoto na yo ndeko na nga mwasi bokanisa nga na ya koloba makambo oka mpona koloba botalaka makambo mosusu? Eloko nini yango ekomi soki okata elamba na nzoto na mobali wana aza mobali wana tantôt plutôt oyo namonaki wana ndeko nanga mwasi boni kokitisa ekipe boye ko balio na balio na na, na, na e nsongi to na de ya nselele omoni toko esopi yo makasi bobundela mobali yango ozoyeba te avi ya mobali yango mpe te estce vraimen mobali akobala bino ebanda na ngai ndenge namonaki mobali wana vandi nga namoneli vraimen so tolandi aza ata na 100 euro na poche na ye wana soki aza na 100 euro nga nakomela bouchon eloko nini ekobima wana eloko nini ekobima wana bandeko na ngai eloko nini ekobima wana e nzambe alola ye amona bino eloko nini ekobima mpa mwana mobali wana mpo nini baesiko bazosakana na bino boye ko bamama baesiko bazoya kosakana na bino boye mpo na nini biso bakokoma koya komonisa bino mpasi boye te ndeko na nga mwa eteni ya mobali wana akende kokata mpe akatisa bino bilamba. Basi tala bengamba, basi banzoto etonda, banzoto ya bien, bana ba, ya kitoko bongo vraiment baya kokatisa bino bilamba pa ya mwana ya mwa mutu moko bobunga hein? Soki abimelaki na sama bile bakataki ye ndambo etendi babimisi aya kobundisa bino boye. Kozanga eloko, kozanga discernement na vie eh? Yango ezomema bino boye. Bana 90 nazozongela bakomi na 30 ans iyoyo. Bokolia ndonge na loso 30 ans, hein? So bozoyeba te ke 30 esi ekomi. Oh, nini kaka boye? Complexe ya libala. Bongo ntango babanda oya koluka serieuse, omonaki yango mabe. Omoni nde esalaka eh? Wana kotula moto ezomema bino boye. Okomi na dernière phase, okomi osigne signe. Mpo nde namonaki soki ozalaki oza fille moko boski, la fille qui se respecte, mama okobunda te. Omoni sikoyo nde bokoma obunda. Dernière phase yango wana kotula ekoti. Nyonso na banda koloba ekomi na baki tokomona yango ezokende, tala ezobima kaka. Dernière phase nayo yango na bakoma obundisa bino. Bana Kinshasa babundela mibali, bino mpe basa poto bobundela mibali. Bana mais omoni te boza botuli. Kotula mene ezomonana na bino vraiment. Tout est ici, boza na ba facilité nyonso bande bana biso. Mais bokoma bundela ba mibali boye kotula. Ekoti na ba, ekoti kote nyonso. Babomi ndoki batiki nganga nana kobikisa biso. Ndongela loso bokolia yango bokoma olia 30 ans déjà yango ekoti na maboko nga. Menopause mpe ezokipe te eh? Yango ezoningisa bino mitu. Baloba boye baloba te, baloba boye baloba te, bokoma kaka basystème kofinga bato babetise na telefone, kofingaka bato na bareseau sociaux, koya kolakisaka bato bamitakala na bino ya kala oyo ya buzoba wana kuta eza nanu propre te. Yo moko ozotika oza propre te, ozolinga olakisa bato sikoyo salite na yo boniko. Oza na baretard ya kosala na propriété ya nzoto, tomonaka yango sikoyo bo na ye mobali kuta ayebi ta te ke mwasi na nga ndenge abimaka na ntongo aza boye, azoya kotika bino bokende kobundabunda. Eteya bino oyo asala yango, eteya ye mama na ye lelo ka eteya bino. 30 ans déjà ekoki eh? Bozokende na ba 30 oyo azokanisa azozonga kaka nsima engana. Okolia loso na ndonge. 30 ans déjà ekoki eh? Soki bozokanisaka bozosonga bana mike, etali bino na buzoba na bino. Bozokoma kosalasala, bokatanaka bilamba mpo na bamibali, bosalaka boye mama eza na succès te. Omoni eh, bokoma kopie bamama na bino ti eh, omoni nde tozokende eh? Génération nyonso yango kokufa yango oyo bandeko nasobisi na solo génération ekei zero libungu tulusi génération na biso ko mawa nzambe kaka esa eza kobeba makambo nyonso eza a reprendre zero. Tala age ndenge wana bana bino bazo aza mpe na poto baobundela miba batala mobali yango on dirait rideau, ba rideau oyo ezalaka ekangami na kati tirette bazobenda batiki ndambo. Aza lokola tondolo, batondolo bapesaka, batondolo bapesaka bato ekila soki olia yango mama okobota su te na vino. Aza mobali yango aya basorte ya bongo. Eh, mobali ondire basorte mobali ondire mobali ndenge garçon ndenge abimi vraiment mama bino nde boza mpe mibale bozobundela bino assurance moko ezozala te mpo na mwa jeune wana soki mpe ndenge nini. Eh, Ah, mobali moko azomonana ondire ke mibali basilaki oya kobale na ntango ya delestage wana aza mobali ya delestage obale na sa courant ntango sutu bokura osozwaki aza mobali ya delestage oyo bozobunda mobali ya delestage vraiment boluka moto ayebisa bino te na delestage. Bolingaka bitumba pambala pambala, kobundaka pamba pamba, bamonaka bamitaka na bino nini, kowelaka ba mibali, bakotala mobali yango ba critère, mobali abundi, babundi obundela mpe mobali, batala critère ya mobali oyo akolakisa biso mobali ondire ekeko moko ekeko afikini kutu malamu. Oh! Na bino mibali yango bozoya kosalaka babiloko moko po bomimonaka nasalaki bongo mpo na prouve oprouve nde bato toprouve kizoba na yo oprouve motu te okoprouve nani yango. Mawa nde na bana na bino bamama ya basi mawa soki bozokadre bana na bino te yango bana bino bakomi botabota kabo bakomi mpe bafemme sele na ba age 31 akomi femme sele mawa bokoyoka yango bokolia loso na ndonge mwana akomi na 30 akomi femme sele edi abanda koyeba te baoyo bayaki babala oboya komoni yango loso na ndonge ekoti omoni okoma obundela soki okoti na carrière ya suka palmarès etondi bazotala aya te. Palmarès oyo te, tozwa palmarès mosusu parce que oza su na kati te. Palmarès no evieyi, batia yango na suka. Oyebi eloko sosi batie na suka mpo babimisa lelo lobi. Oniata, nieta bango. Eh! Baloba na bino te. Oyo akoloba na bino, nga kaka moni na oloba na bino, nga na olobela bino malamu. Moto akoya kolobela yo te, alingaka ko te, ma moto alobela yo ka malamu te. Alobela ko pe ba défaut no azosunga yo. Ba mama na bino ba tata bino lokola bazokoka kolobela bino te, nga nazosunga bino mama. Zala calme. Tika ba bêtises ya pambala pambala wana bamonaka yo boye obunda koswanaka bo. Na eza na niveau na bino te mama. Yo oza na poto oza complexe. Bongo bandeko na bana biso ya Kinshasa baza complexe na nini? Oza na poto oza complexe obundelaka mobali otikalaka otikalaka soki ndenge nini? Batala mobali yango ndike tondolo batondolo oyo batondolo ewutaka na Kingasa na suka. Hein? Boni boye ko mwana mama oza complexe bomosi kitoko mwindo ya ngolo oza complexe na mwindu na yo salelaki mwindu na yo tala nde batiki bino botikali bamitakala esa eleki na bareseau encore bato basi basimaki basimaki vizula munu vizula munu esa eleki esa eleki na ati bamisu basi banomona mona bino buzoba bokoma kaka boye Bokutanaka, bomonanaka, bolingaka kaka bosala ba spectacle moko boye ko ya kala. Bato bakoma kodonda na makambo mosusu na, na developpe makambo bino bozo developpe kaka bozo developpe salite na nie. Tala boye. Ebandi na ezokende ezokende 30 ans déjà bakomi hein tozokende hein tozokende bana 91 année prochaine combien 30 ans loso na ndonge yango wana ezokokende mawa communauté na biso nyonso a reprendre Bokilo abongo ata ko mama ata eyeli nga avion nakozwa ye te parce que esika mwana akei naza na assurance te mwana wana akozala na kimia. Bandeko soki nazotelemela nayebi tina oyo bazoyoka nga baba ah papa boye akoloba boye te. Bandeko eloko ya malonga eza te. Bana wana kaka mibale wana nde basalaka oyo bageste ya kopia mobali wana mbongo. Mama soki otali mobali wana mama soki otindiki ye babotolo mokanda na mboka oyo. Soki kaka otindiki ye me bango baza si nayebi te soki baza na nini babi komona libanda te ya mosu akomela na kati nde bato bazoloba kuna e eh, papa komona moke te bo akomela ah, eh. aza soso akongwa ngai namoni moke me akomela nde bango babimisa phrase aza moke me il est à l'intérieur il est comme ça akomela me modele yango akomela nayebi te soki okomela yango ya ndenge wana eza bakokoti oyo ezalaka ekomela mepola biloko wana eh? bakokoti mosusu omona ekomela me ese epoleli na nzete babiloko wana bandeko nayeki na nga wana eh, eh. nayeki nayebisa bino ka lisolo yango yango wana nasuki na nga wana Ma, makambo elekelaki biso na nini kuna na chatele bandeko defi baza kobundela mibali batikali mitakala kuna mama e, nalingi kutu kolobaloba yango mingi te nakuti yango wana yango naye koyebisa bino malonga eza te oyo namoni kutu mosusu oyo namonaki su nauti okutana nango na pandi oyo oyo nano ya premier épisode deuxième épisode nakosala yango ni vendredi oyo na kati kaka wana bandeko nalingi bino mingi nayebi te eloko nakoloba na communauté na biso nayebi te eloko nini ya sika eza na communauté na biso makambo malamu eza te nyonso kaka ya kala na kala makambo ya kobundela ya mibali nayoka yango kala Oh mama bana basi babundi nayoka masolo ngo kala mais awa na poto ezozonga kotula ekomi ebele age na bino bana 31 bosi botuli okomi obunda bokomi na dernière phase boyeba bino moko place nini nazokendele place nini nakotia makolo apprendre oyo alese ngai nayaki kaka nayebisa bino mama eloko nyonso na vie bakendelaka yango mbangu te eloko nyonso conseil kaka naopesa ya suka yango eloko nyonso na vie bakendelaka mbangu soki oyebi nzambe makambo nyonso mpe kezala malamu kozanga nzambe tala nde bakomisi bino ye mwana mobali azosaka esprit na bino education bapesaki yo malamu nzoko education no ezalaki nango education moko boye obombaki no nzoko ozalaka na yo na libanda nguma mela mobondo tala nde baye komelo mobondo libanda yo moto okoyeba eteya yo bandeko mama vanda calme Libala soki babaki okobala okobala tanga ba classe na yo yo ndimi mwana oyo aza na bac 5 akoya kobunda bitumba bongo si ata pata solo aza na temps aya kobunda bongo mpo apesa succès ya buzoba oya kokota mpe na palmarès na ye nyama la voita aza na temps wana te. Yango wana bandeko, lelo bopesa, bolimbisaka, naza nanga ata na esengo te, parce que modèle namonelaki esali nga kitoko mpo na lelo. Bandeko, na suki oyo aza na liteya koyoka mama, motu nyonso balakisaki motakada te. Motu mosusu akoya koinvoke, azobebiselo makambo, koyeba ye te. Oyo nga nakomaka so na zuize mosusu, oyebi eloko osalaka avant, toyebi te. Bato bakoma na basianse na bango ya ndenge na ndenge. Yo ozomonaka ndenge olakisi motakala, bozwi, ozwi succès, succès ya mosusu ya mawa, eza na ntina te. Bandeko, nzoto na ezala sacré. Ata likambo esalema moko, okata nzoto te. Bato nyonso bamonaka, bamonaka mobali namonaka yango, ekoki. Biso eza nango mposa te, mama. So tolingi tomona, tokotala na TV, totali porno, tokotala yango, toya nango na besoin ya yo te. Ya yo, bomba na mobali no kuna, botalana. Ekomi motu nyonso akomi kaka na yango. Mpo na nini distraction ezangi bino? Yango wana, oyo aza na matoi ya koyoka ayoka, oyo aza na motema kobomba abomba. Nasuki wana mpo na lelo. Napesi bon anniversaire epai ya Wata Dusha. Wata Dusha, bon anniversaire, vraiment longévité de prospérité, kolia kitoko, komela kitoko. Anko mwana mobali azalaka moto atembe. Lelo bona asi ndongele ndonge eza kotoka kuna. Bon anniversaire vraiment ya kitoko ya niekese, euti epai ya nzeta moselu kata kire engunduka. Bon anniversaire. Napesi mbote epai ya champion Nick Osanga, champion monene, moto azobundela mboka na Turquie, na Angola. Oboyi, etali yo, ye nde champion, misusu toyebi te. Champion Nick Osonga, champion moko aza propre, champion moko asola kitoko, aza mpe na bacritère kitoko, aza mpe mwana malamu, aza mpe na place ya malamu. Oyo akoboya ko asala mokili na ye, aza bongo. Sur 10 aza na 11. Ngambo na piango professeur umela, champion Niki Osanga. Oyo akoboya yo, seka azali kaka jaloux na yo. Napesi yo mbote. Napesi mbote epai ya Dolaren Levandos, mbote. Napesi capitaliste Tumba, mbote mingi. Napesi baoyo nyonso balandaki ngai na baoyo nabosani bino, napesi bino mbote. Napesi mbote epai ya Soleil Wanga, mbote mingi. Nase nazwaki babiloko wana otindelaki ngai, ba merci Soleil. Napesi mbote epai ya Ntimba Nzuzi, les deux jumeaux na biso na Nanterre, babogos na ngai, mbote na bino. Napesi mbote epai ya Tekele Bumba, mbote mingi. Napesi mbote epai ya oyo akotombe atombe, parce que naza na tansu mingi te. Napesi mbote epai ya Pascaline Mpone, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Selostram, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Didier Lacoste. Nasepelaki, namonaki vraiment moto azalaka bongo, geste wana. Sur 10 oza na 11, pambwama. Napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya petit frère na ngai, akozanga te, mona nsuka na biso, tala kaka apasi akombako na Belgique, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Lisi, petite sœur ya Katimini, oyo tovandisa makambo na ye na Choisi le Roi. Oyo akoboya asala mokili ne. Mbote no yango wana. Napesi mbote na Serge na Orly, awa na Orly, mobali ya tembe, otuni likambo, ye azongiselo fois 6. Serge, umela. Napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Herve Mbala, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Jacki Kalala, mbote mingi. Napesi bino nyonso mbote, mbote. Napesi mbote epai ya Francis Ilumba, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Patrick Mbiki Sylvie Konso, mbote mingi. Nayebi te soki azalaka kaka na vie na ye komona awa. Napesa kaka mbote mpo soki ekomi, ekomi kaka. Napesi mbote. Napesi bino nyonso mbote, mbote, mbote mingi. Na baoyo bazwi te, échange te, so zwa te. Ata lelo apesi yo te, échange nango te, ekufeli te. Napesi bino nyonso mbote. Napesi mbote mpe Aristos homme sel na Tunisie, mbote mingi. Napesi bino nyonso mbote. Napesi oyo mpe nyonso mbote, mbote, mbote. Napesi mpe, napesi Blaise Matuidi. Déjà si natinda makambo mpo na yo, nazelaka réponse. Napesi yo vraiment mbote mingi. Napesi mbote epai ya mama Amadou Kwis le Japonais, moto ya makambo ebele, moto akati mini, moto ya masolo akati. Napesi yo mpe mbote mingi. Napesi mbote epai ya Eric Gata. Nazomona kaka banuit de noce yango ezosila te, toyebi te soki esila na 2040. Ye moto bali bibararara, napesi ye mpe mbote mingi. Napesi mbote na bino nyonso nyonso. Jenny Ponde mpe napesi mbote, na Grâce ya Ponde, bambote ebele. Napesi bino nyonso mbote. Oyo mpe azwi te, échange te, ata mbala nsima bokozwa. Boza malamu na makati ya mabota ma bino. Butu malamu. E napesi mbote epai ya Mujinga Ester Mujinga, leki na ngai. Nasouhaitako déjà bon anniversaire. Mujinga, Esther Mujinga. Bon anniversaire, bon anniversaire leki na nga ata nga na lie te. Okotinda na nga te ya kokauka te Mujinga. Hein, Esther Mujinga. Esther Muzi Mujinga. Betwabu. Eh, nakozwa ata mwa tswekelele te. Nazotala kaka otindi otindi te otindi otindi te mwana leki na ngai nayebi ke soki alobi ezangaka te. Napesi ye mbote mingi, napesi mbote epai ya Aimar Maser Maleka. Nayebi te lolendo ozalaka nango mpo osalaka soki na nini kuna na deux place ya Congolais ya Brazza aza na makambo loko osalaka na deux place, osala mariage, okoma yo na yo faux petit. Napesi yo mbote mingi. Nzambe. Ah, Ayir Mara nga wana nazozela contribution na yo. Abala mwasi moko kitoko petit na nga oyo Ayir Mara Mascor Maleka abala mwasi moko kitoko mwa mwinda ngolo. Mwasi anga azalaka ni complexe na mwindu ni te, abala mwasi ya kitoko vraiment. Francis Ilumbe ese napesako mbote, boni yo mpe butu e Nzambe, bato bakoma okota lisusu si nasilisi nasilisi. Napesi général Nzinga mbote mingi, petit frère ya makasi ya maître na pie mbote mingi. Napesi mbote epai ya na ngai Nzambe, napesi mbote epai ya Junior Lutete, mbote mingi. Napesi oyo, napesi Guy Mumbata mpe mbote mingi vraiment. Napesi bino nyonso mbote vraiment. Namoni ngonga ekoki te, bosuki, tosuki wana. Nauti obetela bino lisolo ka bokolanda yango ata na rediffusion, bomona ntango na kopublier yango, boyoka makambo nalobi. Bandeko, likambo ya kitoko te, ya bien te, yango nazozongela toujours na bino bino boyeba ndenge nini mobali motu nyonso balakisaki nzoto te. Oyo kokatela biso babilamba te, bozobundela, bobundela mobali, bokomaka kotikala mitakala, toyebi te? Neti okasi neti Aimar aza wana Maleka akomona elenge ya motakala mpasi aza na mwasi na siri ya kitoko na ndako mwinda ngolo. Omoni sikoyo kotula nde komosala bino, c'est ça. Nayebi na bino bana 90 bakomi na 30, okomi mama sosola. Solange Ngenda, napesi yo mpe mbote mingi. Napesi bato oyo nyonso balingaka na nga na oyo basepeli na bango te, bazangaka te. Napesi bino mbote mingi. Napesi Wivi Ntsonsa mbote mingi. Napesi bandeko nyonso na oyo nayebi te, nakobosana, naza mpe motu na Nzambe te, naza nanga mpe na nini te. Mbala oyo ekoma avant libanga ifo solisa eza te na so te, makambo nyonso ekomi na makambo nyonso ekomi libanga opie te na so te, basola kaka, ekomi deja bongo. Oyo aboya na so te, ye basotaka kaka. Nasuki wana mpo na lelo. Bozala malamu vraiment. Tokutani vendredi, Nzambe soki aboni biso, na kocontinuer bino oyo nauti komona lelo, nakutani yango na yango, na kocontinuer bino vendredi oyo ezwi vendredi to samedi, na kosolola bino oyo vraiment etikalaki mpona tosolola bien. Bozala malamu, butu malamu, kimia na kati ya mabota na bino. Amen.